une mélodie, Natala Taïpe na groupe sans souci. Natala na groupe sans souci. Après, na yeko mona épée na nzonzi. Na yeko mona mélodie na nzonzi, toujours évolué. Après, yemoko, tango bon. Les gens makambo eleki, les cas nango, bango balé parce que bakufa na bakufi na bango. Tango akomina Gilles Bavon, Mwembo. Après, yemoko ayeko comme productrice. Elle comme productrice, azo fubo, mon akalo quoi ya nani ya Gilles, azo ça mais elle a dit bon wa mélodie. Parce que c'est Riona mélodie à la opéra, ta somba qui raf 4 à 6 k na ba sachet. À l'époque. Raf 4 à 6 k na kata ba sachet. Et on dit pendant ngola, au bal na opéra yeba ke parce que mbal na waza lever, azaki lever pe à l'écart na ouais. On dit à mon quand na ba à l'époque. Ola na Angola, tatolinga keska moko ba ina société na bango na Angola. Ba ni loko. Ya Gabi na kati mo banguke. Zong sa biso no ne bandeli ya relation ya batangola ngo bokutana kina ngo ndenge ni. Bon, ngai en relation batangola na kosani ko mo mobali na ye na kosani yango. Tokutana kina ele Melodia zui stand moko ko na sima commune. Et na commune na Kalamu. Na commune na Kalamu. Nde melo abenga na téléphone. Abenga téléphone bazana ba Diana. Abenga téléphone Gabriel yakawa oncle ya Jonanga abifa mona kaka yo alela yo mabe bafuta bango ngola bazala wana ngola abi champagne yo kat abenda ni pemena bi champagne zo ba pesa 100 ba occuper retour te ngape na yo ba bongo to wana ofana kauka ngape lata bala mona za wana kuti pe Diana na kuti pe ye to fandi staff nani akenda poto oyo abota pene sobebo abota ni sobe nani bozaki na nini nani oyo nani komene chimina bozaki na panga dia panga dia nganzande ta mwana soko moyeno ye pasala ki wana oso comprendre staff to mi pe toke la zone interne to la na zone interne parce qu'on a la panel interne atina mbongo apela bakei ba pesi sope mbongo lobi na ngo bakei bazongi yangola bazongi relation pe na ba téléphone ezokola bamona mona ka mobala mélodie aye ta mobala mélodie aye na tipa sika na ba sachet raf 4 ya pembe ozo comprendre donc ba évoluer qui peut ba évoluer qui donc ils ont dit peut-être kitoko oya na pe tata na place akine ko yika ba tata ba kombo ba di mais mwana neve na ezaki kufungwama azaki kufungwama parce que ya koline na Angola siko oncle azana bakamba ko tonga azo fungwama penza mais moi ba 2000 au moins ba 2000 ba nini mais on me dit pas azo fungwama ba 5000 ba nini azo yaki penza na yolo azo yaki na yolo na série wana me dit mtali boso azo ndako à 3 chambres salon cuisine ça dépend d'accord oui garantie ina asomi biloko tout ina ni wana na loka kiamo oui asomi biloko tout na mkolo moko ah bon ngai témoin oui tozana bango osomon donc tozaki na relation na mélodie tango osa ba film na ya Gilles Bavon azo sa sangate bakoma ina relation na azo sa sangate en fait c'est là bakomi na relation na Gilles Bavon sikona mbali wana bakonsinya ki bakabona ki bon ezaka makambo vie eyako yebana ke po mobala ngo osala nyonso par après oyebana ke mélodie bazala na Gilles et comme il a kimbala na bato comment la lou pardon ça te comprendre tout ça sera clair c'est comme papa mobile wana c'est que na moi pe moi ba tu vois ça parce que m'dali bana yo yeba bon ngana yebite ngana maman na yebite place ni bimela ki maman bo super et comme surtout ki ayebisinga oncle dem ta isenga oncle na yenda isenga za mbananga ndasinga binanga te Gabriel tala c'est vrai, oui c'est vrai. Et ça nan, il pas bombi. Vous comprenez, il pas bombi tête ou le baté, il y a un coloti. Mais la vidéo on parle la katabongo. Or avant katabongo, abima qui déjà na type moko noir. Avant Raf 4. Il y a une mélodie à dire Raf 4 na teka. Parce que dans Angola c'est un système ya ce que l'eau est bimi. Moi, au moins, la moto une voiture, on a changé les voitures. On va en Angola, baby. Tant Angola est alaka. Tant Angola est alaka. Ce qui est là, au moins, bimi.
muta préféré ya sika sombi ya sika azwi pas otambola nango acha na badika omona parking etondi bato siko bazouta sasa bazosomba babima nango baprimo mpe mwa ya mangolo asomba ne kaike donc bazochange mituka net na film mo bala bazochange mituka tu va changer pe mélodie mutuka mo pena kosali kombo nango ya noir boye bakata koyeba kombo nango mona mona ibakata et yaki déjà qui et yaki déjà qui ne komi a ko sala surprise ngada mbanya be mo bana nga benga nga singa nga donc mo balte mazaki kam na mafie wana asinga nga da basomeli mélodie jitu ka mo basika abi bano balingi ba folie nazo ebise tonga na kisasa so kipete ngabi mutu alingi mutu neti kasombela ye moni le kwayo abi moni le kwayo zo kama makama nzoto oui, il y a des personnes qui n'ont pas et là, il y a un komi a bénéficié parce qu'à Tonga, étage a bénéficié. Ndesi ko ya singa chip moko so ministre comme na posa nyango elle a dit moi sport bo a dit ango zo la mélodie il pas sombi ango pa la mélodie et puis maki pekin na monya ngo to mona kia mona bakata na matanga ya nani oncle ba moko ka faki ba ki matanga ba bimaki ba mona ikamu na ngana to kenda ngai mélodie na ibakata to le matanga wana to moni pe chip wana mélodie so zo bani nazomona naomona pasi ba operenga miom moi c'est ba opérer miom te autobota na ko aposa esiko ba opérer miom parce que mabele vimbaki akomaki moi pal mélodie akomia moi pal nda esimbali wana ngasi nese ba tati mélodie aboti ba opérer te comme mélodie c'est muta bomba makambo ya 4 donc abomba kizemi ti aboti ba ba éviter ngasi kole na mona ki na business e bata na mo mélodie autobota ba moi si so ba opérer miombo ani ko sambanya mbanya mabiti otiki ngai bona zo souffrir yo zali bona moi déjà parce que ba bete mobali déjà ba tumbie déjà tout moni petit tout bona opérer aye atame na chipon chipon et ça n'était pas les ka mobali wana les qui n'a pas c'est alors c'est ça les mama comme ça ça et ça qui dépend aye. Donc voilà, nandenge mélodie pa yaki ko s'appelle chip na wana teki pour akede pe poto bon on dirait que ça type vieux Gilles bongo ça les na poto on dirait pe cité nda couper kwei ndazo futa nda kona c'est combien tala kaka nda couper kwei donc komi mame ndena moni peut-être wa katsaki point noir mais il y a Gabi tout dans la biso pour tout le cas moi témoignage ya mélodie dans la Gabi pour azaki vraiment proche naie même boyo qui va témoignage azaki fier buso asomba grave 4s ya sika la basache atambola qui na ba fi théâtre et puis azwa ndara munene ya 3 chambres garantie biloko to somba mukolo moko dans ce quelque part azaki fi ya chance la chance et Gabi bon sikoyo kokelera point noir voilà mais ça ne m'a conseillé mais vous dites là vous bien dans la tête que les causes ko yesa na yebi ke ndenga sana na point noir ngana yebi ya zadie parce que nga depuis 2013 na tika point noir tile ngana yebi ke mélodie ndenga sana point noir na yebi ya za bien vous comprenez na yebi te ke azobela na yebi te ka azana ba problème na yebi te ke soki ndenge ni kaka le na ke le Lubumbashi na zako luka place na kende na ko kepe point noir point to be na za ba relation to sola petit na ko kepe point noir na luka na numéro ya mélodie na 5000 numéro na pas personne mo chiko na 5000 numéro na na 5000 numéro na apesi nga numéro na ko sola na mélodie kota na yo on dirait Moses na apesi nga numéro ya mélodie na 5 mélodie na point noir kona oli pesika na changer mboka na kuna ke matadi na matadi saka Congo na ke na mboka mo ali bana na changer point noir lokweza ka loyenge na ke na sika loyenge na dia na dira na ngai na kona ba teba bina ka na c'est dans le royaume tout ça comme na mina le royaume na le royaume ezaka asinga di ngakuna longwa kuna le royaume penza ya rasu kitoko te et comme moi salité nde ba to za ko kendele ezasu bongote ngadi ok nazoya ndebe nazoya zako zoyo zo mabusala mashoto keneka watu nazala kini nami
na nazwa pe tozonga mosala likambo yoke okangama na mboka mosika boye asika Gabi koyeza na problème te mais moi batizane na batizane na moi batemi banini Gabi ce qu'on est pour comprendre moi difficulté zali ngana se Gabi bilamba kana pomte na oya toyebi kande tosala oyo kozala toyebi nde tosala moi 5 jeans ata moi bibody ata moi 5 catch na compte nanga ezosala te emonana nango yakozonga bamisala ezosala nzonzila tokota o mwana azala bien ozongo esika yako comprendre ke moi difficulté ezali ozo comprendre kwa ya boye eloko ezosala ye omoni aza mpe moto a 4 ozomona abomba makambo trop Mamando pema bakotonga peza vérité mando kotonga eza mina tanga bongo tant normalement yango wana melodi bana nenga bien la lou soto nandika dia dia lo bakite za ba ça il faut non pas kotonga trop banga aboyi mutakoya pe waka ota melodi nenga yi zomonga biloko tukeza kama mais nyaka tu mutarekila kaka sio kanisi biso soto eza eyaka na moti moko ogonda pe makambe katani moko ezongi mais le quoi toza bato tolingaka biso ko ozala kaka ngana loba ya loba mutu azoloba eza bien ozo partager nakaka na groupe betel mobi neto kokutana na batournage bo se consoler moi ba raisonnement kozo se consoler biso makasi siko ye omoni ke alobaka na te la loi fanda na ngoto fanda no do akomeda na bula pona ndiba tanga solo mo mbaki tanga sabi na voyage auto kende tanga kucha auto bela FCA melodi to sala émission ndeka ekoma lelo mo émission patapoto ko sumulo kwa bonga na terrain so na la tisi ke émission mo auto bela ko solo la répondre tendresse non ko cette tendresse sabi to sala émission te non ko gate non boya ba comédie ba tourner te ba otonga dote biso to sala na kona lelo zela na xa yo lelo soki lelo ke la lu lelo yo opposé problème au pays to otongo te au contraire to soutenir yo oya otongo ndaza ndoki amtema mabe et là tout tout ça que la loi za mbongo te aza malade to soutenir ya ona nazo condamner bato ya point noir et Mélodie sa grande artiste voilà mais razo bela pourquoi ko benga ki biso awa te to suba to so sutuka ka pa Mélodie kufina pa donc to so sutuka to éviter que Mélodie abelaki abeli 2 mois soki 2 mois soki nini si mutu akoma na nini ke awe kauki ata kovandi kaka webi peke biso toza awa lelo omoi siko ekoma makambo ebele comme siko koli ntango ezalaki ke ye moko boye tolingaki tosala effort mo tosalisa bambongo te ata ta personne 5 personnes tosalisi mpe tozwiye magetu omoni la lu maman na bike Mélodie alola le téléphone anolinga te mais mutamalabi bayokaki te bayokaki te signale bino kotonga annonce ma peka na ba comédie na l'église partout kotonga za siko parce la Mélodie azakolinga te babi alola le téléphone mais faut que bon pe bayebeta famille na bango to ile première réunion journal petit aussi mbote skoza la mitema tant petit pour ça tout mama biso na bino tozokama ndenge pe bino tozokama famille balobi yango bien famille to surtout ki bona moi raison muke ngana yoki babilo ko na zaki kondi ya famille abana pe ko bobe sa famille on peut s'appeler sous famille passe eza raison te ozomona okoya toye na yo tozwi avion toye na biso si awa siko oza ekomi koli siko ya Gabi ekomi koli et éviter voilà Mélodie za pe kotala mwana kitoko nde mwana nana kobokola ye ndenge obokolaka mwana wana éviter siko yo na baorganisation na bino bacomédien na éviter na bagroupe ya ANTPC programme eza ndenge nini bosola déjà ndenge nini est-ce que corps ekoya bien délégation c'est qui bien éviter na bamambo famille na éviter na éviter soki déjà ba délégation à NTPC za ndenge nini bien famille ba okende be bino ba comédien mo okende bon na minute oyo tobimisaki mwa quelque chose topesaki mutu akende na pointe noire famille elobwaki ondele lobi tozela suite na bango biso bakomi baobenga biso ke boye délégation mpe oyo ya biso mpe
tozo nde tosali nini na biso tozosalisa mbongo biso tokóma avant tobelela tozobisaliselana tozobundabunda leta tokatisa mbongo yango basengi biso karekoma ifo soki 4 000 ou 5 000 comme ça tozotia na tie boye omoni na 20 omoni na 30 omoni na 50 na 100 na nini maman méga merci penza lero yo toka lobi mbala moko tindi $100 na yo merci penza maman méga diaspora tokosenga pe na maman méga aroport kosensibiliser bato kuna na poto bino mpe botosangisa mpe kuna Marcus Tekiler yo aramutema kufungama kusungaka sisi kona omona kombono te Marcus Tekiler yo kabaka basa mwana akabela nga basa bakina fei batu bakanza batyo Gabriel azara mo ba ngabi Marcus mwana mukeo camarade bageta alinganga mingi amona nga naza clair naza ouvert par rapport à batu misusu akatwa nga bakabela nga basa. C'est très important. C'est très important. Parce qu'on est autour de la diaspora, na ba comédien la diaspora, vous avez déjà la contact, il y a banani et tout. Oui, la bateau va la soutenir Rebino, ou tout balina qui mélodie ba diamant. Et petit CJ numéro toko kanga ba diaspora te même ya ba bazala ya ba comédien te ke ba sunga mélodie te. Mélodie pas ça qui ça c'est qui peut pas. Oh, par au monde qui na ndenge na yemo kwa kokipe kotinda pona mélodie. Il y a un problème peut-être Fleur Bango. Fleur Bango mutazo wa mbongo na mama via. Mama via kula. Bango nde bazozo wa mbongo. Ngana bwa na kokota yo yebi na sala ka bolamu mingi me balikela na ka mabe. Voilà. Donc famille na ba pekisinga makambwana na bino kosimba susu ba mbongo te na kolingi na susu te. Ozo mona na boya kina ngai. Ponge balikela na ka mabe. Ngai ta mon mélodie ozomona ke makambo eza kaka parce que la mélodie sangoye bato so bana silence voilà ngai na la musi CG na bi CG mélodie akufi na mboka musika grand artiste voilà akoko kundama kuna te ozolo beloko TCG c'est bon fuma présent masumo azate CG oxygène dans na lobby ango c'est déjà la ligne la privé au solo, il y a deux ans de raison. Nous avons fumé j'ai aux hommes j'ai fumé la fumé la pote aux qui n'aille bien. Et puis on comprend. Aux qui n'aille bien, tu n'as simba qui va moi bambongo, na autres bambongo et pas vieux na et pas vieux wana des grâces na. Il faut pas les répéter à la. Anga le babé zoano diana, bien zoana yo. Moi sur la d'abord ça n'est pas moi. Comment les autres qui m'ont casé? Qui Pécos, Picasso. Ah Picasso. Il y a Sikoyo, il y a a benginga, ça dia salinga pas comme pour la bouton dans la vie des na scène on peut pas comme là on ça $2,000 maman na maboko mais nana botai na fungoli jero zomona o je fungwa ni ekomi ke je fungwa ni boy c'est moi donc ce qui peut na fungola qui j'étais mettre na soka na ota siko mwana voilà na ngana kanga motema mais na ota siko mwana tani mwana amke so ki 7 ans ki 7 ans so ki 8 ans ozomona mwana zano mkie na tali mélodie te kundama na mboka musika bongo le quoi ah non yaka bi pardon la lunena ka mukele be no kana motema point il fait que tango ya na ba miko bele la après comme ba problème on dirait via ba makambo chole na moni esali o mo zonga sima esala ngamba kozonga sima ko forcer esala ngamba penza kozonga sima penza na makambo ebele ko forcer ko tema be mo te ko lo be ko kite ato boy ko ya su boy quand même lo bi donc na fungwani kaka donc esala di passe mingi. Ça n'est pas si. Mais il y a Gabi, en fait, tu as photo le baron, tu as monté. Ça ne va pas si pour Toyokaki. Qui n'a pas comédien par mon mot. Non, mais le gars qui m'a ramabé, le gars qui m'a ramabé, le gars qui m'a battu et tout, pas comédien. Ce que le bateau va faire là ici. Ça m'oscille, ça va clair. Ça m'oscille, ça va faire l'Égypte. Le bateau va faire un truc de Yosiko. Yoda doyen. Avec qui sont, ils ont pris la moto et Sima. Est-ce qu'il y a Gabi? Et c'est important, il y a vraiment bon, on va comédien. C'est ça. Il y a un réseau comme ça. Éviter. Réseau comme ça. Parce que. Comportement des acquis bon. Bon, dès que vanda qui peut te le camion dit qu'il y a moto les mobile à moto, moto les mobile à moto. Mais il y a Gilles né, on a tout pour saboter parce qu'il y a déjà mon bâtiment sur la bâtiment. Il y a Gabouana. Aux hommes, il y a Gilles avec la mamissa, Babot na mamissa moana.
baévoluaki après relation yaki nango kokatana excusez yaki nango kokatana après Mélodie baye kozwana na vieux Gilles à partir kaka leka alinaka koma productrice azoluka nani po ezalaki CD il faut kende poto natiaki moto epa vieux Gilles na ndenge baévoluaki na bango na ndenge na bango bon bon natika mpo omona te ke mamisa na Mélodie baswana mpo na Gilles na mamona te mais soki totala mpela mosinzo te na lo donc eza mamisa bakomela mamakambo na ye bakomeki na mamakambo na ye bazopelisa moto oyo surtout mingi bata presse bachroniqueuse bolimbisa biso vraiment bandeko na biso mais l'air tozwi problème fo bozalaka mpe na susi na biso lelo bamakambo ekomobima ebele ekomama basida ono melo ya kofina sida emelo atiki sida ya baartiste biso so toyebi ke Mélodie aza motakati omoni ntango ekomaki peut-être azwaki mwa difficulté parce que point noir mpe changea liboso ezalaki point oza na point noir ozonga na bambongo banini mais lelo mboka nyonso ebeba ozokompa bangola bamboka nyonso ebeba peut-être difficulté ekotripepui artiste soko oye mboka mwa bakabela yo ntango okomi ya kala c'est fini ozomona donc soki azalaki nde ouverte soki alingaki nde koya abanga te kotonga ye mais awa azofonctionne bien baétoile bango bazongi étoile amoniki ya bole ezopesa su te étoile yo nazongi tola koma otourne partout ozomona babengi naseka baétoile zonga soki kuna ezosimba te étoile abidabe naozonga ye nazongi akomi na ye bien azali bien ozomona alongo na ndako azalaki azwi ndako monene bana ye bafandi très bien makambo tutu donc ozomona ke azosala bana bachange bakomi mama na bango aye azotourne partout akebo azwi mwa sang akebo azwi mwa boye akebo azwi mwa boye akebo azwi mwa boye na semaine okanisa mbongo oza no à l'aise voilà problème te parce que ozolia ozomela oza no à l'aise donc nayebi te yaka biso kolansa message ya bacomédien oyoyo bati siko baza na libanda baza comprendre te nini oyo fo basala nayebi bon ngai tipelaka babonga na bango moto a te ozala na 2 pantalon 3 pantalon yaka soko oyebanaki loba place yango ezofuta nango oza no à l'aise mais soki oza à l'aise te obomani moto awa te moto akoya kosenga akokoloba no te ke aye na nini te yo yaka na yo kaka oye na yo osimpose na yo ozongeli mosala na yo ozomona je sali mabeya na kati ya Dubai wana baso bapesi mbote te nasali lisumu mabeya na kati ya Dubai bana nakenda Dubai nanga natikala kopesa infant te kolia mabeya moto asimbaki nga kote kolia mibange basimbaki nga na hotel makambo babiye makambo tututu mibange moto batindaki nga na Dubai nakende kopemisa motutu nakomi kuna mabeya asimbi ngai na kote kolia petite nanga Julie Aloko mwana wana ye mutabe nanga ya Gabi hotel ya toke na hotel parce que les gars la kende ya sika chauffeur ngabi na chauffeur memanga pesa ba congolais pourquoi ba chauffeur wala ba noir ba yebi ba congolais ba memanga na hotel bo benga pe na éviter tant na komi kuna bomba ba congolais ale j'ai comme fungwa ba petite nanga Julie Aloko meminga na changer hotel mosusu ozo comprendre que place mosusu donc na wula etiquette na ke hotel mosusu to vanda na Julie atambwisi ngai na donc atambwisi nga aye bi Dubai loko elo mosusu asendinge loko te donc atambwisi nga biloko nyonso na sombi moi sa mta atambwisi nga boka mobili je sali na yebi ke asazo ngejaki apesi mbote na pesi Oscar mbote Oscar mona Dubai wana mona ladi mbote na yo na kozala mtema mabete mama Chimène wana moni Charlie ya bakinga bien elle n'a qu'à bimisi moi dollar na ya pesinga na Gabriel Dizwa bakisa na bakumwa ba loi transport Charlie chez mama Chimène na pesi pe bio mbote esiko zali de Dubai na pesi bana nyoso ya Dubai mbote nyoso tu boza bien malgré moi moi liboko makasi mais na pesi biloko ba mbote oui peut-être conjoncture conjoncture de la vie peut-être conjoncture de la putaki biloko nyoso mati fois deux peut-être na ça dit bobo mais quand même nazalaki na ngape moi bien que au mona même so fani ba ba nota ko melanine oyoka te donc
donc soko kina Dubaï okoche pa mabeya te c'est que olia kité mabeya soko ke yako yambo kito